mananjo ya kusakana ti ba oyo bazana teme me baleka na quartier Yvette Kalumba koli batuna soki makambo tuzolo ba alongola asala Yvette Kalumba meme na piscine te azanon ena problème ya tai tai wana zana ngweza ya yete ozo comprendre siko nazo mona ye azana triple triple pena ya bi triple triple dans le cas Yvette Mayamba Yvette Mayamba c'est bien si ozo mona omoni ki ndoki ya kibomwana ozo kola na yango Yvette Kalumba kolo ba français ya ba bureaucrate akolo ba français ba bureaucrate afandi bo azuipe papier duplicateur tanga makasi katondi sango na kokoma akolo ba nini akotanga nini donc tous abonnés biso tout chez mon compte officiel vous avez information nous sur Karim Mokonzi la baronne nayeli susu toko bunda na nzoto te culturel, tout était côté politique, donc tous abonnés, chaîne à mon YouTube chez Mokonzi officiel. Mokonzi la baronne chante pas trombogos à Bédage. L'actualité nous oblige toujours sur notre chaîne chez Mokonzi officiel. Mesdames et messieurs, Babé Ngangaï, Fenek Mokonzi, moi je suis Karine Mokonzi, l'autorité morale. Donc un grand merci à Bato autour de Bazar Ngangaï, au Bassé Pédal Moussala, Ngaï, le chef Fenek Mokonzi, Nassalaka. Donc merci à trop, na Bamo autorité. Bana membre la Chine Mobimba de Karine Mokonzi au bout de la mission Sikoyo au bout de la mission Banda et Bandeliti Nasuka na au bout de mission yo na partenaire na biso au attirer la mission na moni papa King Matus de King Matus na pesso bombote koto zali donc un grand merci à papa François mi ya temo donc na moni bato tout bolingara musala pe bulonga le chef Fenek Mokonzi na sala ka na chez Mokonzi na chaîne bato ya Karine Mokonzi. Donc un grand merci à maman Choupette officielle ou au télépso sikoyo maman Chocho. Ouais. Maman Raissa Kacha Mukusi atalo na kata France ya France na peso bambote na famille Mobimba na moni bongo maman chocolat chaud maman Chocho na peso bambote koto zali na peso bambote na ngai ebele na l'inspecteur Miguel Mbongo ou aza bongo na kata Kinshasa. Donc bah séjour les gars kitoko toujours pene à faire ego là na pesi bambote kotoza na pesi bambote na ngai ebele na bafan na ngai tout ba linga pena ma musala na osala donc mikolo na na batu pena na bo ma trotte mais na bo regarde des personnes comité clair de l'an depuis papa Willy classe et la différence au ta la biso siko mesdames et messieurs na za likola moto donc au bo mon za moto. Donc, moi, les transports en Abissou, au Congo et d'Arabisso, na yo kuta na na moko ya ba soldat ya Karine Mokonzi o batu bazo luka. Kombo na yeba doa, non, azo lo bati, yaza wapi, yene moutoua kata ramakambu, yenda lo barabien. Ya on a démarré moto na nga, na ye penda ti na résidence na ye. Na ye na résidence na ye, na yo kuta na Bérin Rouge. Bérin Rouge, na yebi ke, et l'obéli bine, belé! Na kita ki pena moto na osola nai na ibite cameraman na fongola nga deja ou moto elenga moto ou ezaka rapide oh za na rendez-vous moi vite fait osuno ka moto donc na ibite invité na nga Bérin Rouge na lingo pusana. Ah bonjour bonjour Bérin Rouge Bérin Rouge en tout cas Bérin Rouge ouais. Bérin Rouge de la presse congolaise, autrement dit, ma réponse est à Super Tantine Signorité. Perquis de Karine Mokonzi. Balubi n'a pas le bâti n'engen. Ah, Bérin Rouge. Balubi n'a pas le bâti n'engen. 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 Balubi n'a pas le bâti n'engen.
Bana ba futuka ngwe. Seigneurita tu yala twendilei. Donc mikolo yo nazana nu ya mwa ko bata mapo Karine Mokonzi alobaki to profiter na temps ya pesi biso ya artiste. Aza maman aussi, maman Fleuve, azo pesa un pivot de gauche à droite, azo pesa makambu kinkala yenda, ce qu'on appelle na Karine Rozwa makambu, yango moni ki ngape na beta ki shiti ya chimite ya simanaza na studio préparation, kala mingi te ba Rozwa bor. Ah, bien rouge. Kala mingi te ba Rozwa bor. Ah bon? Titre na ou kaka, bor. Bor. Bor kaka, ebani te bor nini, bor kaka, bor. Ala Karine boutou kwenile, banaba boutou kangwen. Seigneurita tu yala twendilei, son feli idrish salako, la sine tu yala twendilei, bere rouge nzolu gai. Oh maman kenene, oh maman kenene, zambika ni maku. Sanga mawa soki na fani na tali ndenge nini balukelaka mwana mwaso makambu chef neke pesanga souci na kolongola linette mona maya miso ekitaka batu bazo kima batu bazo bateke koto yo nesika diama pena bazipa na nyeza kozo diama wane fo panzanien baki soyo ba reponse ya ngabere rouge yeyo sora lo belongola linette bo sentir maya miso comprenez son émotion ndenge le président le feu président Mobutu bande koloba mona mwasu ya sala nini vraiment mona mwasu ya sala nini. Ah, te olingi to bwaka yo benga numéro wana soit to commenter ou commenter na WhatsApp to no bwako ana chez mon compte officiel ben ou je n'habite ko place hein ou place n'habite to panga penza donc to solo la masolo ngo demi pas ça ko doka na mukongo biso yo c'est mais ça ko toujours benga rouge le lot toujours pene ya Karine Mokonzi assurance nini oh yo benga rouge ozara nango. Oh le loco lo baté moi son na côté que siko tina za toujours naye et lo on y approche ko pemé na carré. Ouais, en tout cas nanu pona banda nanu na repé ça nanu merci vraiment parce que le loco na za béré rouge za pona Karine. Tant yo yambi ngai valeur zo pesa nga chef Fenek Mokonzi za pona Karine. Ba tu ba yeba ki ngai té mais tant on approché Karine ba tu ba comment tcha coup d'œil ba tu ba yebi en tout cas nga na za la grand té. Balobaka tangu ozobo ya bolamo mutasaleli yo seke nzambe pe akokontre yo kaka ngale lo ketcho na lati bandana keti tina bero yo eza grâce ya Karine ozo comprendre bana na ngai soki bazotanga eza grâce ya Karine nga soki nazo futa ndaku lelo na futa ndaku $120 eza pona Karine. Donc Karine aza mingi pona ngai en tout cas na robana nan ko pesa merci nan na ba maman autorité nyoso na ko pesa mbote na la choupette officielle béré rouge yeyo hein la choupette la voix la plus douce et pourquoi pas na pesa mbote na ngai vraiment na liboma na Karine hein liboma na Karine béré rouge yeyo en tout cas nzamba zalazala na bino soda moko yeyo en tout cas naza sir toza isus mingi te fene ke mozo mona na terre to tikali ya rotanga mais na sai ba moke biso to robunda ti na dernier balle pour biso toza ba vrai soldat ya Karine. Ngai chef nek na kiso tuninga na bananon ko répondre ok Karine aza mingi pona ngai Karine aza mingi Karine abimsaka 10 francs na yeta pe sanga tindi la ngai na zo code ke Karine atindi mais ezana batu oyoyo o to benga ba héros da l'ombre o ba pesa ka ngai pona Karine ozo comprendre lelo ba prêtre o bazalaka tout autour na ngai net ba son Félix Richard la ko un prêtre parmi les prêtres aux États-Unis hein prêtre na pc mbote chalako hein. Tala batu bazar nazana ba docteur Roger Kebi motema mama Toan Kebi en tout cas batu bazar peno batiaka paquet na bango bazo sunga pona Karine ba benga ka pe Karine te basolara na Karine te loko mo tala te o Karine atinde ben rouge mbongo te ngai mami wana mère na ngato beta ka mboka li ya Katimini pena ya Katimini ti muchopo me mbongo yo ngana liaka na liaka na kombo ya Karine batu wana ba yebisa ngomoni lelo so tozo kabila yo ya pona Karine soki otiki Karine pe to otika yo pe peut-être mbati ko toboka papa kote na liela na tika na otika te parce que lelo musa les a pasi na kini biso kutu to si retrouver na ndambo tozo zo combien baza arba beli maboma ko mo mela bombe boyebi bango tozo kene male male momonga na kanda Nara na kanna ba biloko mo ba kintse kumuka nyoso ya salité bazongi ba komo loba. Karine Mokonzi mama fifa ona benga mama libanga mama mwelon hein oya banga ke lokote mbonge ko ya parsi parla e koleka nango en tout cas Karine Mokonzi za mingi pona ngai lelo béré rouge grâce à Renaline coach officiel.
le loba ibibere rouge en tout cas n'empêche ça non renaline mbote si kaza renaline coach officiel na muninga na masa na papi bishop mobali ya renaline en tout cas nzamba zala na bino lelo ceux qui naze za grâce ya renaline za grâce ya karine za grâce ya batounette ba son félix richard lako batounette ba jp cos l'homme de 1000 milliards de 1000 perpètes ah ba komana na la chine oyo kangote mais baza baza si ko na nenge ya chimite ya sima ba pesa ka beret rouge code yaka mais elo ba marapeté o comprendre chef fenek donc karine azam mingi pona ngai karine azam mingi pona ngai nzamba batela ya zalana isika zapo azaka pona ngai te lelo ba te belé pe ba damé na kombo karine ngano to yebi bango ah ba zo damé baze belé baze belé ba tanga kombo to ba bona ko banga nani na bandu ko tanga la yo to bandé nanu kaka na poto kuna to bandé okita ba mida la Taylor ba ali apo na Karine ba Yvette Kalombo bazuli apo na Karine ba Sarah Tola bazuli apo na Karine madame Angelica ba madame Angelica kutu ya koma matama masebe likolo ya Karine parce que ali na mbongo ya anniversaire ba na mambre tonginda kuna mbongo ya bana mambre tonginda kuna mbongo ya bana mambre la choupe to moni mbongo tindaka ya anniversaire to zwaka yango comme il faut te mutalia kango madame Angelica Madeleine donc ya pa match ya pa photo ba maramsu to zwa to yeba kana biso ngo main moi ya koloba ezate poto boya to bi même poli ko mwana wana pourquoi boy yo bi soir mbonga ba poli ke nda wapi voilà donc ba celui qui ba poli ba do tuna oh ba poli bi soto ndoka ndo pesa bino ofele nzoka ande ba ndo pesa ba mbongo ba kamwa na lobby hein ndo pesa ba mbongo na bi hein to pesa ba $15 mais or que kuna ba pesa mbongo na bana mambo tala Karine azana bato ba bimsaka paquet ba tie na makambo yo ba tunet la choupette la chine za ba pauvreté tala ningoza si mignon, si gentil, si propre que voilà. Pona nani? Pona la baronne. Pona la baronne. Au moins, ce que boi, nzambe pa opinir yo. Hein? Ozo mona ba tnet ba djoubek. Tozo na mtnet djoubek. Na bandi na mketi na zo mate na koma na mbuma munene po funa kitisa ngo lelo. O beret rouge de la presse congolaise. Oyebi ke kozwa yo, naibi ke ba mindu ke zali. Te mindu ke zali parce que beret rouge soldat ya osangala. Au moins, ba tnet ba djoubek. Les lois au fin à Karine, on a comme un roman à Djoubek au fin à Karine. Tolobaï m'a ramené à Djoubek de Rolobaté. Mais là, du fait que Naza sentinelle est à la Chine. Au moins, il y a un baba patron pour Zanakat. Nam na fond, la rabine porte coco tanarobim. Ce qu'on a zombon à basalité à Batnet, bah Djoubek à Rofan à fin à Karine Mokond. Djoubek à Nain en Bokaou. Yep Sangai. Djoubek à Sokolana Savonin. Djoubek à Pakola Mafoutanin. Djoubek à Pro à Brosarana Pepsodanin. C'est une mission sans brosse. Djoubek, omoni maka mususu tolo baka lelo yo, hein? Yana mutu mususu pwala te lamba bima, soa sokoli te akokate. O comprendre. Mais yana mutu mususu akobeta 4 jours elamba ni maka nzoto neka na mbindo wana yana ti ba Djoubek. Ngana ye na sali be mission na Djoubek, on se connaît. Ozomona to yebane za ko finga te, Djoubek azo atan avant finga Karine mitala na kitala tala. Ka kitala tala mutepe se réponse ke ko finga Karine te tala nengoza. Vous comprenez, tout ce qui est musique qui t'a la telle ça, Djoubek a telle simazonga moto, ceux qui a lié mbongo batu batinde la pona Karine ko finga Karine te. Alobi Karine a pesa mbongo te le bayo kana ki. Yé ba sinaki kontani na Karine. Yé bisangai. O mona ba vanter ndenga ko tala makambo te, Karine a pesa mbongo te, boy na boy, hein? Franck fola la muka na caméra komote nga mfola. Na bi hein. Djoubek kontani ni basinaki na Karine Mokonzi ya mbongo yo Karine fa futa kai. Djoubek aza nani longa Djoubek ko apporter nini na la Chine. E ko pesa nini na la Chine na ba chinois. Yé bisangai. Face à Djoubek za commercialité zo nire ba zo ya ngoba tsa ngoba na ndeba bando sakala na ina palin. Ta la plus pauvre li sous sa comme le bela Yvette Kalombo. Ozo mona. Côté bazo kende pena na ki salité au bungi ngai beret rouge na fa na le bela Yvette Kalombo ngai. Mais bon, baza ba pui e belé ya bato baza ki na la Chine baza ki puissante. Baza na ba pesa ba mbongo. Bazo ba pui e belé ba joie na ingratitude ya ngomoni lelo baza o baza. Ozo comprendre. Biso to ba ingrati. Biso to yebi o to zo sala. Ba mama Natasha wa kongoli kolomer wana azana kin awa ato pesa Yvette Kalombo ba mbongo ba ko mafinga Karine ba mera na baza na la Chine awa. Chaîne sans impact kongoli kolo télévision. Mama Natasha mer wana escro ya ko sakana te a escro ka batu mbongo na poto. Ya ko zona musala pra bwa zumbongo nayo a futa ote. Bai ba mama na ba yiba ka ba parfait na poto to yebi ba ngote. Ba yiba ka ba parfait na bilamba ya kabela biso so bazo ya awa. Mo ba mama Natasha ana. Lelo ko pesa batu mbongo. Obimisi 1500 kaboli yo zwa.
voilà, zonga pena na caméra moi beauté ngami muté. Té zonga, zonga, zonga té voilà. Bon comprendre quand des amakasi. Donc ba mama wana lelo mama Natasha ko bimsa $1,500 ou appuyer ba tout bozoa, bo démarrer Karine. Oui, bah tu vas pour bah Jubek bah le coson zaleza ou anaposo bah t'es carali bosson et dendo bah t'es carali bosson aïe. Oh. Moutal a allié pour poser 300, na konga desse. Kala minute. Puis la boueta. Ozo comprendre. Pilipili ni ya boueta zana na poso na dendo zali bosson et soba pesa ta $50. Ah ouais la ming allié ou anapoa le bah. Nko ilé le koma ozo zwa den ko ina na 3000. Abanena na nkoi bombe o katarato ba o kata na chode sharp maye kutu ba ko katila ta $50 tien na palin azo melaka malembe malembe ozo comprendre ese le hotel le lo financer ba ba fingi Karine lobby o financer ba fingi e bongo lobby kuna nazo ki ne musikate tozo ngana nu sima po yo mtoto na ba question menga na okendaka te yo tuna te okinada kitoko te te na bi eh le lo mama na bandi ko financer a ko lembate a ko lemba la mbongo na bi eh Sarato Lazawapi. Sarato Lazawapi. Libundwa ki ya Kongwa Zawapi. Manzengi la Kongwa Zawapi. Sarato la lelo a vide. Sikse internet beze salaka 3 jours, 4 jours. Esa nini? E vide nan ou. Ozo kompon. Histoire e vide nan ou ba tu ba antero isili. Men mama songe banda tika la songe. Atele makaka. On irefleche a ba sentinelle. Akita kate. Nazo la ne emisyon moko. Sarato la zolo ba na kacha Karim so mwa sala ki direct mon côté Karine alingi kaka ko simba kaka ngwende nina ngwe sila raté babiso ku to sala ki ba succès awa er mo ke kiti to tikeli pe ba tumisu ba sala succès ya linga aussi la te pona ni c'est la crainte c'est la peur ozo comprendre bo bange za kati na bango tang ba mona ka Karine mokonzi mama histoire ba zo comprendre déjà que non biso pena nenga za bo succès a 2 jours 3 jours 4 jours pour ça succès na c'est ya 1 mois. Vous comprenez, il y a un mois. Et si li nango, mais Karine likonga banda banda ti lelo papa. Karine a pente mukinza ba vie. Adiongo la kaka bwe ba vie. Karine a beta fali video ya lambela ti pona mtu munene misili ya mwamba koto fali ya mema mwana madama fali. Hein? Lelo boya otangila nga yo fete kalumbo o mwana mwasa sarato la. Te mama wana ape sa ba mbongo na ye. Omoni Jubek a role. So rozo pesa mboye pa omela bombe. Ozo pesa ye pa zo mela. Ti mère a kote ka ba maputa po na ko finance. Me biso to ko kitati. A ko vide bilo ko ne chantier ki ko tonga mbonga chantier ko zo apesa. Po ye bananu. Baza wana Yvette Kalombo lo kosa ko liana ko mela. Lomba leso. Sarato la. Hein? Eh? Ti jamila yu wana mi panze rata kate. Lo kosa ya ko liana ko mela. Thompson na Chabele karate. Baza wana. Siko mère yo ko banda ko finance zo finance zo finance. Ti wapi. Po ba finga ka Karine. Ifu ezala. Babenga ngo iné hein ozo comprendre mpivoane za ya kobota kobota makambola nenge ba wira ba jibe ba fali ba bota malelo ba leader nenge Karine za leader et déranger bango té ozo comprendre ok ndeka vite fait na affaire na mama likam na biso parce que nga bengyo na yambo tant que soldat na ibi ki za soldat o saranaté lelo Yvette Kalombo a déclenché guerre contre Karine. Oh lelo ya lobi Karine Azaz Karine anyokoli etro Karine a betay musinzo Karine mokonzi asali boye Karine abimana mboa komona Yvette Kalombo ah camarade ya Karine mokonzi omoni yangona lobi ke l'ingratitude est condamnable la chine otanga ba kombo parce que yeguna ba mission sala otanga ba kombo namona ba mission sala ke o fene kutika otanga kombo Yvette na otanga kombo. Parce qu'il y a autant à combattre la baronne, il n'y a plus de temps. Il faut tout le monde pour comprendre qu'il y a un peu de la moutentelle. Tout le temps à combattre pour la nani. Pour tout le monde à la nani. Hein? Dans le lobby, moutounet Yvette Kalombo. Il y a un sale accident pour Yvette. Ah bon? Tant que Yvette Kalombo a fait une chaîne, il y a un sika. A benga na Karine Azolela. Mami nga koto mwete na nda kubazo benga na ngayi. Mon Karine, je suis là. Karine a eu problème mais ça a été à Bengi Nicolas Benga Benga biso nyonso. Babino bozala ki sage boya na binote. Ya raté. Ba Miriam Mapula ba ya na bangote.
tokenda ko fula mwana mwasi wana ngakutu na nzela bazo benga ngepa mami ah mais vet azotu na ndenge nini bozo mola na tena se mami na zana nzela na rapidite kaka to fula yi tozo kende tito ya toye ko koma Dieu m'entend parler moi maka musu to lo bapo na sentiment te to lo bate po bazo landa biso na TV to lo bapo na sepel sabango ngana ya ko kuta ndako ya vet kalombo be ponge bakanga biloko ba linga linga ba mazita ozo comprendre Yvette Kalombo zo beta biso mekato ke non oh ne vous en faites pas un beau fan d'akaka boye salon des ordres oh nazo déménager nazo lukanda ku mususu ici c'est trop petit na changer ba kiti obi lo lendo za ranangu ami kumisi o ami kumisa ki me biso to yawana chaîne oyo lelo Yvette Kalombo zo lié la 100 francs oyoyo azo boku la mecha kan kolongo biso ba tout fula yi Karine ne mutafula ipo abando finga Karine na chaîne wana zini kumbi témoin na ngai tina lâche ne ma témoin na ngai Morine bola témoin na ngai bango tu c'est comme si ba vandinier c'est comme si ba na côté wana te so bazan na côté neza problème te so bazan na côté neza problème te biso toza ka côté yo biso to changer côté te pona nzala to pona passi ngai za la passe za bisengo ngala linga mutu pona sentiment te so ina lingo fenek na ko lingo ya vrai Moni ndenge na zana yo boye ezana estimate ke ah moni fenek wana te so nana likamno na kolobelo boye si vraiment so comprendre ngana mbali ngana mwa cité c'est que ba Miriam Mapula ba tinala cinema ba Morine Bola bazini kumbi Miriam kutute ba Morine Bola batu ba fula chaîne wana na ba biso yo na ba Nicolas Mokonzi to kenda wana biso tout fula chaîne wana kalambela biso pondo mai ndakala na mujibu jibu Tolia na biso meto sala be emission wana muluba makasi na bloko papa abengi Karine azobi sa Karine nga chaîne oyoyo il faut fula nga chaîne ezwa makambo po nazana moyen ya kufuta nda kute Yvette Kalombo azana problème nda kuboyebia ngoti lelo azana deux problèmes ezotungisa na vie tango zo finga muninga tala rapi oyayo tango zo finga mami lelo peut-être longa esika kolala o Yvette Kalombo azana ngote yebisa ngai adresse na ye za wapi apesa biso adresse na ye oyoyo za fixe to yebake ndaku na ye yango wapi mingi na ina tuno sou question est-ce que c'est vrai Yvette Kalombo alana pota mort na lokolo na ye oyeza moko ya bakisi oyetinda Yvette Kalombo alia mama na ye wane bakosite mais soki bakosa longola asala emission na coupe ya boxer de vie ezaka yango na j'en vais lobaki azara moitié Aza moitié dans mon de moi ça a télé ni pena beau sentir que corbia pays ba loko la kobo elle a ti ba revolver yé azara moitié donc na sima pena dis-moi ka Fenek Mokonzi na pesa na moti na son Félix Richard la coin prêté parmi les prêtres aux États-Unis Fenek Mokonzi yo prêté non tout na ka na pesi lisu son moti na docteur Roger Kiebi hein madame et moté ma madame Towan Kiebi Fenek Au moins il l'a battu. Il y a la vérité. N'allez tout à peine ouvert. Parce que toi la guerre. Toi la guerre, ça passe ou ça casse. Donc toi la guerre. Au moins Yvette Kalombo, c'est un sorcier. Oh. Donc tindenge, marambo bimi penal, yem talia maman. Maman chor ya ko sakanati. Ba oyo bazana te me bale kana kacho Yvette Kalombo koli. Batuna. Soki makambo tozo loba alongo la asala. Yvette Kalombo me mène à piscine té. Ah, j'avais la raison. Nzelo ba me maka na piscine na Ah, Bérin rouge. Oko mema Kalombo na piscine té. Ah, oko la vété. Père, et ana ba nzelo mususu ba tbali misana na terme lelo za ba petit mususu ozio kata iso ki a boitikai. Ah, soko limo da tu ana otikai. Iso kote na mushamba. Té bom oh, zima mwinda. Allez zima mwinda. Bou. Vous comprenez? Le côté bima, tchaka. Donc, il est pour naïe, au commun naïe te. Le côté n'est pas que pembe, le qui m'a cassé, n'est que yo sozolia système au rotique à la bonne côté. Mais l'engagement est rendu moins de maté que mon anneau, mon appena bouindozolia. Mais y était. Nazo ce devoir, ils allaient le bon problème, ils attendent. Il va être. Tous ces gars et l'eau au moko, tous organisés pique-nique, moko, tous ces gars à naïe. Ala ta kaka. Décalé tout. Il va être. Azana babisika oyo ezobeta ba 10 oyo ka pena ki ba flash. Yvette Kalombo kokola sabiso mutakala na ye. Papa Bari yana le lopo
balaxa nzoto na bango c'est que a comprendre que propriété bandi banana linzaka tina katiti libanda ozo comprendre comme ka sur na yeta mwa monde que propriété nzoto nangeza makasi na kola ta souki lot na ke na piscine vraiment vraiment a tenga nzoto bandute zate na ko nager bango ba relaxa te karine to mona ke na ba coupa boxer azo bina zo linga luketo iveta ko linga ngo yango yo tv ya ye caméra ya ye micro ya ye asale la biso defi nga na lancer ka ke pa na ye asale la biso émission na bikini to ala te la biso coupé azan on un problème ya taille taille wana zana ngweza ya yete ozo comprendre po abim omone na matanga ya didier to zana matanga ya didier nga mona fandi boy oh to mona boyer siko na zo mona ye azana triple triple pe na ye bi triple triple dans le quoi fivet mayamba Fivet mayamba azé belé na ye ba kité na tun FBI na bi oh mapulos abi oh yet achaka ngabi wana nini oh yango ngabi oh papa j'en viens en raison papa il veut kalombo soki azan épaisseur ya 50 cm hein ye ba ki 30 cm za babuchu oh il veut so se azan chor ozan ndoki ne bo il veut ki makasi ozo mona omoni ki ndoki ya kibomwana ozo kola na yango lelo bazo finga Karine veut kalomba la kisabiso mbali na ya la kisabiso ndaku na ye pale na ye za wapi ndaku na ye za wapi ala kisabiso papa meshaka nkolongo ozo comprendre tant ozo finga muninga yo mokona no bali toza na problème ndaku ezo tungisa o de problème na vie ndaku hein na mubali oza na mubali te ozo tu te permets ya ozo caméra o tie o bandi ko finga Karine est-ce que veut que Kalumba ko finga Karine to fan na nan po ta mikolo mbwa mikolo na satina yo Karine bi mangana te o moni veut que Kalumba elilingi ya Karine donc Karine azo ndire soki abimi ndenge nyo ka bimaka na poso na eposo otika na Yvette Kalombo bango nyoso na ba Madine Karine ba Yvette Kalombo ba Sara Tola ba na nyoso ba Madine Karine bango nyoso ba fabrication ba uti koto na la Chine na saki bango ke tozo kende na bango malembe tout va se passer à la signorité moni ndenge bazo sala la Karine musala biso nyoso to saka musala pona mami Yvette Kalombo domestique ka Karine Mokonzi Atika ba émission asa isus pona Karine te vet kalombo liboso banda lo belani avant ba nofinga Karine na banda lo belani yebisa ngai question mo kanga na tuno na émission yo ya mbinga banda lo belani vet kalombo azara nde boy yo bike mambo to lo bona ka mo donc abana ki ko lo belani ni e lo côté aza elilingi ya mutu oyo ya bimisi ya fulie po apesa ema kamulelo ako bimengrate abanda ofinga mami oyo abimisi epo lelo ba yeba Yvette Kalombo awuta wapi omoni keba Yvette Kalombo atanga makasi aba Karine Mokonzi nde mutatanga te ya tanga makasi asiza ba class alipesa ba français makasi nga na tanga na zana diplome na ngai ya sama te français za ndaku ai za raison baba je viens j'arrive papa ma bandolo ba français ba bébé ba limbisa ngai po za ki tourna ba koko nae ozo comprendre ba vie beaucoup na ndenga mabete ba mimichi keva ya mulai ba sala ngote mais papa ma bandolo ka zolo ba français mo mais tu vois mais pourquoi tu me fais ça mais je t'avais bien dit au mon ba français ba koko ne français ndaku il veut kalomba ko ba français ya ba bureaucrate akolo ba français ba bureaucrate afandi bo azuipe papier duplicateur tanga makasi suka tondisa ona kokoma akolo ba nini akotanga nini papa tokenda musika te vet kalomba présentant na nini na ebisa biso tokenda tala diplôme na ye graduat na ye azwa yango aneni nini tokenda kotala pe na université nini ba fuite eto bimaki ba bi vet kalomba ndo sala école missionnaire donc tong bana ba otanga ye azwa bilamba alatika uniforme enta pena bo alongo bilamba kene bako rodé baba se azaza na ville au moni se ba rodé atangi classe bien té ça mata talon bien té il veut que l'on batangi classe bien té pour la nine 1 a kolé muluba nzoto minene ozo comprendre ki ba métis ah métis papa métis an nengé ni noana yo bité ke muluba pembe so azapé mon kasi ka zandoki mais oui oui bon kita suba kana mbeto ah histoire suba za solo yesu kwa sangisa ko suba na kindoki voilà il veut kalomba koli atangi bien te pona nini akoli bureau tango ba meme na maternelle azomona déjà ndira za na première primaire ozo comprendre e ba ndiko sale soni na maternelle
bamemi deuxième internet, troisième temps à passer première primaire et bandi au salé soigne. Vous comprenez? A bandi koki ma classe na cinquième primaire. Ah. Il veut être kalomo azu mon cérébende na sixième primaire et pas ba prof. Mais à balaga livre ça. Kasi kindo kia balu ba bongo tangi yozo zo mbalo zo voyager kaye na monde astral barokata libala te pona ni. Bébé rouge. Bato robala bobala ni bobolali asutu ki azana maya makelele. Ozo kenena. Er moro bobolala bobola. Oh, perata la bo. Oh. Bonga koto nyo na Pauline. Ah, azo comprendre te. Nzo kanda zo sala pisserie. Tanga zo sala pisserie na palin, père ayo kotala ke non libala oyo na ko continuer ngote. Abali combien de fois? A divorcé combien de fois? Ah! Pourquoi nga mongwele chantier basomba kati? Ozo comprendre to somba ezana makasa bakanga. Ya zo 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 se permettre relaxer ba photo a Karine zo finga Karine. Alex abiso ate ma colonnaie. Nga na senga kanga ka ma colonnaie pas Alex abiso ngoke ma colonnaie yango na benga vie na nga flo mo na USA na c'est vieux. Ma colonnaie ya fait kalombo ala kisibiso kaka yango. La choupette officielle sous amaba nora munganga. Ma soupe à tomate na mupanze zo tangaye. Oh mon amour si. Allez na regret. Attends, il veut que Kalumba finga Karina zo ba photo à Karina tala. Oh. Hein? Azo ba photo à Karina tala. Ki Karina pembe a métis. Eh, pembe ya nini? Lelo exercice ça que zala na parler na yo, zala na mobile na zala na bana no bazo tanga ozo fonctionner vinde nza bazo tinda biso. Ozo comprendre. Lelo ba finga Karina me ba bossa na ki Karina kaka une fois. So ba bali ka Karina histoire ici. Ba finga su Karina. OK. Hein? Barofinga sous Karine nini. Na boya ki babenga botinda langa ba message ba pardon. Botinda ba pardon te parce que azolo ba mabe a botika lo ba mabe. Botika ben rouge lo ba mabe botika lo ba mabe botinga pardon te. Ah. Oui bien. To solo la en tant que batu. Yvette Kalombo na Karina a cause la kitoko. Bazwa kaka face kaka Yvette Kalombo batiana bazui le loto zwa kaka to sala ngo kaka j'ai concours hein mère moko azara na page na ewana ya Facebook azara pe moi célèbre boye ban moi mingi komone za nani asala be mission ah nani komone pe na bosani zwa kaka ta lelo po biso so to zuto sala ngo ba oloba ki ote bino parti pri ba chinois ba koti mutu moko azana terrain net asala be mission Marie Laure na peso likanisi. Zwa photo a fait Kalombo tia zwa photo a Karim Mokondi tia batu ba voter. Kote ko comprendre yango ke tala. Totika. Totika. Batie Yvet Kalombo ba te Karim o pono bala. Kaka yete, il faut batia bango 3. 4. Bazu madame Angelica Madeleine batie. Ah. Oye inspirate. Eh, siko na tia bango na ndenge ya bilamba te to tia bango mutakala. Batu ba limbisanga. Tote madame Angelica mtakala. Tote Yvette Kalombo mtakala. Tote Sarah Tola. Eh wana nduta e na solo. Na solo. O bébé c'est mission à Solo Koti. Ya na banani mususu ba stick mususu to tia kangwe kangi mapeka. O comprendre. A tous la tia lamba pe motoki moi ba jaune ezate. Menzele wana pena na mona siko pantalon jaune. Ah mona moi si oui. Jaune. Inzembe na ngaye. Jaune nazo soko di yebisa nga kuna deja so eboti mbungu. C'est que okomona pena ke chauffe sur rabi. Babi vet la na se pena vet ebota ba mbungi. Kuna. Ke mbungu. Lua. Ba lia. Ah. C'est que zanine. Ba lia bela. Ozo finga muninga mitala. Ozo comprendre. Le lo ba sala so sa so ba sale fina ba sale garso po djube kaza salité. Oh. Kalumba za sale. Bangwe djube. Comprendre. Eza association na bango. Yebisanga muta zo mela bombe conseil ni na repesa tantine wana. Tongo midi po kwa bombe na bombe. Bombe na bombe akomaka ka artikali kaka buyi. Hein? Mutu moko boe soki kaka vide misio posona kwa nga diboso na bango. Tala. Tamba nga ofinga ifu ba. Le sami 5 ça ça va le sami. Nga na ne sengwa ko mono boe oza propre. Le fwate. Nga iba benga nga na telephone ba sa nga bere rouge tala to zwa ba valise bilamba na makambo. Masa na nga franc fois la yebi hein. Hein? O moni to za ba lo le no teto bando la xa le longa na remercier à Renate. Vous comprenez? Renaline coach. Renaline coach. Ser na nga na ebisa repena ke toi sa kidila.
Naki Congo nabaluba toi ça qui dit là na ba Congo en tout cas vraiment merci. Vous comprenez. Le lot na koma pena na fandi bo beré rouge valise à forme yi. Na ke na zuwa onso na ko sanzambe na ngali kolona tambola na moto na ku fata le loyi. Vous comprenez. Yo bien. Yo bien. Valise à forme. Na compte na ngana dimis at pona Karine. Ata 10 francs te pona Karine. Omoni le lot ngana lo ba. To koti kala ta 3 ka nga yo na Karine. Bango tu ba die. Des fois tu. Bango tu ba die na bango. To zata 3 chinois. Et ça est l'autre. Même à casse, quand on a un robot. Vous comprenez? Pour battre Missus Bazana, je suis à Karine, le Karine a pesé à Bama, mais je suis à Bosani Karine. Sarah Tola. Diego Milito, il faut à Sala, non, mais venez, mais Diego Milito, que non, Diego Milito, il y a un studio à tourner, à Sala, et tout le monde à ma cam. Pourquoi pas, ils ont album à Diego Milito, Tilelo. Diego, tu fous tout enterré. Je suis là, Diego Milito, tu es pour aller à Fobor. Aller à Fobor. Au montant, on peut aller à Borandoki. C'est que c'est pas Salinine. Et Kiti. Donc, nous avons vraiment un bateau qui est beré rouge. Si nous avons Karine Mokonzaza, nous avons un bateau qui est un général Mokonzaza. Ce que nous avons adressé à bateau, c'est parce que nous avons fini trop. Vous comprenez? Droit de réponse, il faut que nous avons expliqué parce que nous avons fini la tantine et nous avons fini la tantine. Nous avons fini la tantine parce que Sankara Lelo, ce que nous avons fini, nous avons attaqué. Ata maman na yo siko yo kuta bazo bete pa mutu mo boye fene ko ndimate fo sa nino kota Karine Mokonzaza bilango nga na buka ka ndunda bilango na lia ka linyoko na kokotika sal finette lo inette ve ivette ka lombo taza munoko solo mateka solo a se permettre azu kamera na yo azu na pasa ba nofinga Karine Mokonzi na kotike rien rouge ba dédicace to komina soka vandi sa staff na yo a na chez Mokonzi jamais rata ba borota la penda ba sentir. Oui, en tout cas, pour nos fans, sa staff, nangai, nous avons remercié. Merci beaucoup. Merci. Nous avons un studio. Nous avons un studio. Nous avons déplacé. Et en tout cas, merci vraiment. En tout cas, les Chinois, chef Fennec, qui est en tout cas, bo Simba Bao, Tikali, Karine Mokonzi, vrai. Nous avons ça qui est bien. Nous avons dit que la mingité, vrai. Au bout de la dernière balle. En tout cas, je ne manquerai jamais de dire un grand merci à Bachuna Nyonso au ba pesanga chance ya Rosala Béré Rouge au Nazali. Ba ndeko Nyonso bazo sala bazo bunda pona Karine. Ba ndeko Nyonso bazo lala na mami na mutu na bango. O bazo lamukana signorita en tout cas nzamba zala na bino ba xela bino ebele na ba misala na bino na ba activité na bino na ba makamu na bino tout. En tout cas ba maman autorité, ba maman ya boîte blanche hein. Ah, ba membre. Ba na membre la choupette officielle. La choupette. Talaka la choupette. Maman Barbarita Mukulu. Barbarie Tamukulu, Béret Rouge et soldat Karine Mokonzi Nukamati. En tout cas, nous avons perdu le téléphone. Numéro, nous avons eu un peu de temps. Nous avons besoin de contacter Béret Rouge. Beta Kaka 09 plus 243 plus 243 09 90 466 217 09 90 466 217 en tout cas wana rozwa beré rouge asim sa tchombo et pas janvier te ba janvier pe au moins ba janvier pe ba bazala ka kuna mais lelo pe azonga lelo azongi mwana ma bien malgré nana sukwa mi pe bien te mais to yambie kara to laver pe kara frère azaka frère to bomele moto nenge lelo pe mwana amiri mwana mbali te wo msusu wana makolo salita na ucho kende wana nani jubekwa bazala na yepe. Les lots de tikaye, à Kenenaye. Oh, mon pantalon est là. Il est totalement insmé. À Koben, il est insmé. À combien de WhatsApp n'a pas répondre? Ouais, en tout cas, on a passé dans nos bases. Il y a un imbote, on a eu passé vacances dans Katia Badjik, en tout cas. On a remercié dans nos familles Kébi Mobimba, en tout cas, Dr. Roger Kébi, Madame Toan Kébi, Béré Rouge, Yo Soudan, Abinomoko. Et pourquoi pas n'a remercié vraiment Vienne en Aïe, JP Kos, l'homme de 1000 milliards de 1000 perpètes, prêt à Zana Kinshasa, en tout cas, il y a un affaire au Congo, à Erosalaba Makambounaye. Bon séjour, on a Kin, tout ça, Zanaïo, Tiroken, en tout cas, Nzambaba Telayo. Et pourquoi pas, je dirais un grand merci à un prêtre. Et parmi les prêtres restent l'homme qui reste dans un pays là où tout le monde rêve d'aller. C'est son Félix Richala, un prêtre parmi les prêtres. Nzamba Zalana, en tout cas, Masole Keneka Kelenge. Pourquoi pas n'a pas ça vraiment bah, remercier Manangaï, Yamakasi, Namasa Nanga Franck Fouala. Franck Fouala, ou Atamola, Nangaï, Bandaton, ou Tipo quoi. Nalienguba, Naliena Franck, Namelima, Namelina Franck, Kiaba. Lourd, Christian Madia, Diamote, Maniklet, Adikis, Papa, na Matisse, Bébé Veya. Et pourquoi pas na tête à Bodo Kibuki, Staff Mobimba. Oto Benga, Staff Cour des Grands. Na Pessimbote, na Batutu, Moyer, Otanga, Bakombo, Zate.
Béret Rouge désormais beau s'abonner hein Fenec. Bah y a peu moins d'amour Béret Rouge officiel hein. So bo betika ka Béret Rouge officiel mbala moko moni mwana ya Karine Mokonzi to tika lika on dirait kabiso de hein. Kabiso de. Ah, kabiso de. Tantôt plus tôt. Bah qu'est-ce que point? Oui, bah tu sais. Na basi. Moko le kolo mwana katsi mo libanda da onaye ba. Tu n'as tête des questions. Bon, na permettre de répondre à l'émission. Si on a charge beaucoup de la combe, pour nous, nous avons un peu de temps. Nzalade. Ah, porté disparu. Mon porté disparu. J'ai mis la zana. J'ai mis la zana, tu as coupé là, c'est René, mais c'est bon. J'ai mis mes condoléances. En tout cas, nous avons un peu de temps. Tu as quitté pour numéro, tu as perdu, tu as perdu le téléphone. Bon, tu as la cinéma. Ye za na ema amikola pe memo mukie tala chobota bote mwa mbala bote mwa mbala tina lash de man tuka nemo bote libiso bebe mwa mbali ya boyende za ka mwa ba gros besoin en tout cas bebe bon arrivé na famille ba yambo bien bon Miriam Mapula e pa za na e za na e kara pona Karine en tout cas Miriam Mapula tu travailles na adrenaline en tout cas sert à l'obara bien merci boya zinikumbi tantôt plutôt le roman en quatre mois libanda enta akumisa tigre mabe enta a fini enta a linga fini a Karine mais n'importe qui est sur fini a Karine les gars la télé tigre a fini a Karine en coulisse a fini na ba groupe na biso enta oh mudumba publié na Nivette Kalombo na page ezala ngaku na ba oh soutenir zini kumbe ngazi na zai mutanga tota mani toki ba praise et tout mais na mona ki boy ngaza mukalate ngaza mukalaba na potote nga na noko na kini tous amis calabas na poto te na nenge nini ba na poto se ba yebiso to space ka makambo ba on peut bazo pesa makambo faut to se respecter mon kalam tazata même la mutu sakia en tout cas merci na Karine Mokonzi a salanga kenaza la boba question na ngesi la kito kati na kotuna mongo te baksa na tunika ya suka Nicolas Mokonzi zapeka Nicolas Zalia aza en tout cas masala na Nicolas Mokonzi to bunda merci beaucoup bengo je merci n'est pas na ngai ngane na remercie en tout cas chef Fenec Mokonzi na déplacement na yo merci beaucoup tokutana mbalasima awana chez Mokonzi officiel comité Claire Hollande comité Willy la classe et la différence maman choupette ciao donc tous abonnés biso tout chez Mokonzi officiel vous avez information Karine Mokonzi la baronne nayeli susu tokobunda na nzoto te big up fire boom for now culturel, tout était côté politique, donc tous abonnés, je suis à mon compte YouTube chez Mokonzi officiel. Karine Mokonzi la baronne. Chante pas trombogos à Bédage.